Pambola biso nyonso. Nzambe apambola yo ma Mireille mpo na mosala kitoko. Apambola biso nyonso oyo Nzambe azali kopesa makasi mpe pema na bomoi. Nazobondela Nzambe. Eternel Dieu de gloire, Nzambe na lola, Nzambe bikamwa, mozalisi ya tango nyonso. Yawe, naye kotonda mpe kokumisa kombo oyo eza likolo na bakombo nyonso. Yawe, tanke yo ozalaki kado oyo ekufaki mpo ete ngai na libota oyo tobika. Yawe, mokonzi ya kofukama mpe na bana na biso kumbama. Tolingi toyoka yo na tongo na lelo. Yo oyo ozalaki mokonzi okitaki na nzoto ya mutu mpo na koya kokufa na masumu. Yawe, naza nani natelema liboso ya eglize? Naza nani natelema liboso ya batata mpe na bamama? Nzamba bomoi, naza eloko te, naye kokita na se ya makolo na yo Nzambe lokola mwana. Po ete roi David na Psaume 51 na verset 19 alobi, libonza yo olingaka ezali komikitisa, yango wana ngai naye konguluma na se ya ekuluzu. Monoko ezala ya ngai, me maloba kouta epai na yo. Kumbama sanjola moza Nzambe, na kombo na Yesu tobondeli boye, amen. Tozotanga makomi, heure na biso ezali kokende. Makomi na biso ekutami na 1 Pierre 2 na verset 21, tokende kosukisa yango na 25. 1 Pierre 2 21 tosukisi na 25. Amen. Yesu aza malamu, bien-aimé. Yesu aza bolingo. Yesu mutu moko te akoki kokokana na ye. Ata baboti oyo babotaki biso, ata oyoki mama wana akabola bana, eza na bana oyo ye alingaka, eza na bana oyo ye alingaka te. Soki mbeli etelemi to munduki libanga, balingi baboma mwana na ye, bien-aimé, mama wana akolinga kotelema wana te. Mama wana akoyeba kodeplace po ete akolinga kokufa na esika ya mwana te. Me innocent muweyi, bien-aimé, oyo babengi Yesu Masiya, ayaki kosala yango. Ayaki kokufa mpo na yo na ngai tozwa bomoi. Ayaki kokufa mpo na yo na ngai tomona nkembo na Nzambe. Ayaki kokufa mpo na yo na ngai tomona nzela. Ayaki kokufa mpo na yo na ngai tozala bato oyo bakowumelaka na bomoi mpe kosalela ye, bien-aimé. Na yango temi na biso ezali, tozali kolanda toujours Pâques, tozali kokende kosite, mokolo mosusu tokokoma na Pentecote. A partir ya kufa mpe lisekwa ya Yesu, yango siko moto ezali komema biso na Pentecote, bien-aimé. Na Pentecote kuna tokende komona Yesu akutanaki na bayekoli, Yesu amataki. Na Pentecote kuna tokende komona mibeko nini Yesu apesaki bayekoli. Na Pentecote kuna tokenda komona nini oyo esalaki Yesu amata, eloko nini mpe bayekoli batikalaki kosala na mokili. Yesu aza ebandeli mpe suka, haleluya. Me Yesu aza religion te, bien-aimé. Na Pâques oyo nazoloba ntango nyonso, mutu na mutu, bato na bato, bien-aimé, basala bagroupe na bango, bamisusu bafongola même baéglise, bazali kolobela Pâques te, bamisusu bandimaka kufa ya Yesu te. Ndakisa ya bandeko na biso bao basambelaka na Ancien Testament, bafungulaka Nouveau Testament te, bien-aimé. Me Bibilia ezali na biteni mibale. Makomi ezali koloba, libota na Nzambe ezali kobunga mpo na kozanga boyebi, bien-aimé. Ebele babungi, bao bazali kobunga, biso toa na ntina ya kolanda bango te, me biso totikala kaka na makolo ya Yesu, po ete biso tolandaka miracle te, bien-aimé. Miracle eza nango malamu, me biso tozolanda miracle te, me biso tozolanda kobika, me biso tozolanda boyebi, me biso tozolanda toyeba nini oyo evandisaka biso banda une heure dita, bien-aimé. Eza miracle te. Oyo tokobika na nguya ya mutu te, tokobika na nkombo ya prophète te. Prophète bazali koutiliser ye, Nzambe autiliser ye, alatisi ye bunzambe na ye, akoti kati ya prophète, bien-aimé. Asali Asali miracle mpo na yo koka kobika. Me miracle nini tokoki kolanda? Bien aime, miracle ya malamu eza kolanda Yesu Masiya, mpo ete yo moko mpe obengami profete na ndako na yo. Yesu Masiya alakisaki biso, abondelaki mpo na biso. Bien aime, alakisaki biso mpe lolenge ya kobondela. Libondeli oyo elobi ke belela Tata na yo oyo azali na likolo mpo ete nkombo na ye ekumbisama. Eza libondeli Yesu Masiya alakisaki biso. Anva, aleluya. Anva akufa, bien-aime, abandaki koprepare nyonso, abandaki kobondela mpo na yo na ngai. Bato atikalaki koprepare na se ya moi, asengelaki biso libondeli. Libondeli wana, bien-aime, ebele bamikoselaka kozala bakretien, bakoma koloba wi, Yesu abondela mpo na ngai na libota na ngai. Bien-aime, telema esika yo ovandi. Mikolo elekaki tolobelaki, aleluya, ntango ya kolamuka na pongi, ntango yo ozali kozela Yesu esa abondela mpo na yo, libota na yo ezali kokufa, baprobleme na yo ezali kokufa, nyonso ya bana na yo elali pongi, moto akolamusa yango azali te. Bamama, tozala reveille, totala ekuluzu, tobelela Nzambe. Nzambe azali kaka ye moko. Na Exode 20 na verset 3 azoloba na biso, nazali kaka nga moko. Nzambe alingaka mbanda te, bien-aime. Nzambe alingaka mbanda te. Nzambe alingaka mutu pene na ye te. Aza kaka ye moko oyo biso tozali koadore. Ye kaka moto akufelaki biso na ekuluzu. Ye kaka moto azalaki kado oyo eyaki kosopa makila na ntalo. Ye kaka azalaki kado oyo ayaki kosopa makila mpe oyo asalaki lisumu te. Bien-aime, lelo ntango mosusu moto azali koyiba, bazali kolimbisa ye ndenge balimbisaki Barabas, ndenge babimisaki Barabas oyo abandaki kosala mabe, me mwana na Nzambe, bien-aime, baremplasaki ye na place ya Barabas. Haleluya. Na paki oyo, bien-aime, bamisusu badoraka Barnaba na ndenge babimisaki ye na boloko. Haleluya. Tozali komona kobima ya Barnabas na kati ya boloko, bien-aime. Haleluya. Esengelaki, haleluya, bato ya mokili oyo bakamata elamba ya Yesu, bazwa vinaigre, bien-aime, bapakola Yesu na ekuluzu. Esengelaki bamemisa ye, babakaki ye, basalaki oyo ezalaki na posa ya mitema na bango likolo ya mutu. Me yo na nga, bien-aime, to soki tofukamaka butu mpe na moi likolo ya mokonzi wa bakonzi, mokonzi oyo alongaka etumba na ekuluzu. Aleluya. Po ete makomi elobi, haleluya, makomi elobi ye azalaki kado oyo ebujaka te, azalaki kado oyo eninganaka te, ezalaki azalaki kado oyo ezalaki na prix te, azalaki kado oyo ezalaki religion te. Aleluya. Bien-aime, bazokisaki ye, bien-aime, batobolaki ye. Na Isaïe 53, haleluya, na Isaïe 53, makomi ezali koloba na verset 5, ye ko asalaki lisumu te. Bien-aime, na verset 5 6, biso nyonso topanzanaki, mutu moko tatikalaki wana na ntango babomaki ye na ekuluzu. Bien-aime, tozali komona bayekoli nyonso batalelaki Yesu na mosika, bazali koloba esili, alobaki akosekwa na mokolo misato, me tozali komona kosekwa te. Ebele mpe bazalaki na duti ke Yesu akosekwa na ye te. Aleluya. Yesu Masiya azali Nzambe. Alobi ye azali ebandeli mpe suka. Bien-aime, haleluya, bomoi na biso esimbami na loboko na Nzambe. Babomaki ye mpo ete yo na nga oza tozala bato. Babomaki ye ntango bazosala ye mabe na kati na ekuluzu. Bien-aime, asalaki mpe libondeli ke Tata, limbisa bango mpo ete bango bazali kosala oyo bango bayebi te. Aleluya. Lelo yo na ngai, moto asali yo mabe, okanga likambo wana na motema. Mutu wana kaka ndenge abomaka mwana na nga, mutu wana ndenge abotola nga libala, mutu wana ndenge alia ngai niongo, niongo ya pamba. Bien-aime, niongo, ntango yo ole niongo ya mutu, tika Nzambe asala justice. Nzambe asalaka justice likolo ya niongo. Bien-aime, toyebi, haleluya, toyebi histoire ya mwasi oyo, aleluya, na 2 Roi 4. Bien-aime, mwasi Mwasi oyo azalaki mwasi ya profete, niongo etikalaki kolanda ye. Mpo na nini? Mobali na ye atikalaki kolesa niongo. Me na ntango yo ozali na niongo ya Yesu Masiya, bien-aime, Yesu alesa biso niongo. Yesu alesa biso niongo. Niongo oyo Yesu alesaki biso kino lelo tokokaka kofuta yango te. Tozali kofuta niongo wana na matongi, tozali kofuta niongo wana na ignorance, tozali kofuta niongo wana na kofinga, tozali kofuta niongo wana na interet. Ozoya kosambela mpo na interet, mpo nazwa libala, mpo nazwa mbongo, mpo nazwa mosala. Bien-aime, ebele babondelaki mpo na bazwa misala, lelo bamonanaka lisusu na baeglize te. Ebele babondelaka mpo na babala, lelo bamonanaka lisusu na baeglize te. Ebele balukaka mikanda, baluka makambo nyonso, lelo bamonanaka lisusu na eglize te. Moto azali koluka mwana, mwana azoya te. Na intercession akozala, dimanche na priere akozala, na lisanga bamama akozala, bien-aime, ezala na veye na barekrete akozala, me soki azwi kaka mwana, mokolo wana abosani nzela ya losambo. Nazoloba makambo oyo, bien-aime, namoni na misu na nga meme na eglize na biso, bato nyonso ya kala bakende, bazwaki raison na ta ya corona, bien-aime, banda mpo bayebi baa na misala, baza na bana na bango, baza deja na bandako. Moto avandaka na ndako ya social aza te, bien-aime. Nzambe babwakaka ye te. Na ntango yo tie Nzambe mokongo, ye mokolo akotia yo mokongo ekozala mpo na libela. Aleluya! Po ete alobi ke ye akabolaka gloire na ye na mbongo te. Amen. Yesu azali liloba, bien-aime, oyo ekomaki nzoto. Tala nanu mokonzi, tala nanu nguya na Nzambe. Nguya na Nzambe eye komikitisa, bien-aime. Nguya na Nzambe eyaki komikitisa mpo na yo na ngai. Nguya na Nzambe eye kokoma salite. Nguya na Nzambe eye kolata kitendi. Nguya na Nzambe etikali bolumbu. Nguya na Nzambe eye kozwa fimbu na mokili. Nguya na Nzambe balatisaki yango ekoti ya nzube. Nguya na Nzambe mopanga ezalaki mopanzi. Nguya na Nzambe ebatoboli maboko mpe makolo ntango bazalaki kosala bongo. Bien-aime, ntango mosusu ozali kosala mosali ya Nzambe pasi, ntango mosusu ozali kotonga mosali na Nzambe, na ntango yo ozali kotonga mosali na Nzambe, lisu na Nzambe ezali komona yo. Bakabolaki elamba na ye, bapasulaki elamba na ye. Bango bakanisaki elamba wana bapasulaki yango nde moto ezalaki na puissance ya Nzambe, yango nde moto evandisaki molimo na Nzambe. Nzoka nde molimo ya mwana na Nzambe ebombamaki na esika ya likolo. Meme elamba na ye kameme ezalaki mpe na puissance. Basalelaki yango eloko te, bakokaki koteka yango te, bazwila yango mbongo. Aleluya! Po ete ye azali Nzambe na bomoi. Aleluya! Akomaki nzoto, bien-aime, mpo na yo bika. Jean 1,14, bien-aime. Jean 1,14, Yesu akomaki nzoto. 1 Timothée 3,16. Bible ezali koloba na Jean 3 na verset 16 ke Yesu atindaki mwana na ye moko kaka ya likinda. Alobi ke oyo akondimela ye akozwa bomoi ya seko na seko. Me lelo mokili ekoma na ignorance. Lelo bakoma ko ignore liloba na Nzambe. Lelo moto azowelila ba bien na ye. Moto soki azali na mbongo, bien aime, bokomona ye na eglise te. Me tanke ayebi dimi ezali, ntango mosusu atindaka enveloppe. Eza lokola moto oyo azali kotinda enveloppe ya mbongo na ye. Mbongo na ye ezala mabe, mbongo na ye ezala malamu. Mpo na basali na Nzambe, ntango mosusu bazali kaka kosepela na mutu wana. Mpo na nini azotinda mbongo bongo? Mbongo wana azotinda na lingomba, molimo na ye basali na Nzambe, eske boyebi lobi ekokende wapi? Aleluya! Basali bazokoprefere bazwa mbongo, me molimo ya moto ekufa. Mpo na nini? Lokoso, lokoso. Ta mosusu mbongo wana mpo ozali kozwa tanke mosali na Nzambe, mbongo wana yo ozwi, ozoyeba source na ngo te. Lobi lobi ba complication ekomi kokota na kati ya ndako na yo. O kuna mosali na Nzambe aboti baba, o kuna mosali na Nzambe aboti emor, o kuna mosali na Nzambe mabota ekauki. Bongo ba nzela yo otambolaka, eloko nini ya bato yo ozwaka tanke mosali na Nzambe? Bien aime, na tango oyo meme basali balingi koyeba te ke Yesu Masiya akufelaki bango na ekuluzu. Eza na basali bien aime oyo bamikomisa ba nzambe bango moko, bazwa ekuluzu ya Yesu ndenge nateyaki lobi na butu, bazwa esika bavanda na kiti ya bokonzi na Nzambe. Aleluya! Yesu akomaki nzoto mpo na yo na ngai. Elakisi ke Yesu azalaki mutu. Yesu abotamaki mutu, bien aime. Tozali komona na Liki de Yesu tango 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 akomaki na 12 ans akendaki na temple mpo nasala mosala na Nzambe. Yesu tango azobotama, bien aime, tango azalaki mokonzi, bien aime, tango mosusu bana na biso tango babotamaka na se ya moi, biso nyonso tosepela, tobeta maboko, tobwaka mandalala, sutu mapasa soki babotami, bafololo ebimi, bapoudre, bokenda kosopa molangi mobimba ya poudre. Bobosani ke poudre wana ezalaki chere, bien aime. Me Yesu Masiya na mbotama na ye azwaki bakado, ezalaki likolo ya bakado. Kado wana, bien aime, azwaki na bubebe, yango wana sikoyo ayaki kosopela makila na ntalo. Ayaki ko continuer kozala cadeau meme tango akomi mukolo na age ya 30 ans, bien aime. Atikalaki na temple na alleluia na liki de atikalaki na temple na age ya 12 ans, ayaki kobanda mosala, bien aime, na age ya 33, alleluia, ya 33 ans, po ete abengami Nzambe. Ye asilisaki mosala po ete azalaki ya kokoka. Ayaki kaka mpo na ya kotalisa yo na ngai ke mosala ekokende boye, ke mosala ekozongisa boye. Ayaki koeplante ekuluzu na ye mpo ete yo na nga, bien aime, toyeba bomoi na biso ekotambola lolenge nini na se ya moi. Lelo ezali na ba chretien, likolo eza na libanda, likolo eza na nsima, likolo eza na nzela. Surtout, bien aime, ba oyo bazali kaza chretien, libala ekufi, mobali batalaka ye lisusu te, bien aime, bango wana siko bazosala bana ba viole bango na bandako. Meme ba chretien eza kaka basi te na batata, ba chretien sans position bazali kosala makambo ya soni, bazali kosala makambo oyo epesaka Nzambe gloire te. Alleluia. Bien-aimé, Malachi, makomi ezali koloba na biso na mokanda ya Malachi 3:18, me tozali na mokili oyo, toza bato ya mokili te. Mama, kolata na yo kaka ya pamba, soki oyebi kaka moto akufaki na ekuluzu, azalaki na nguya, azalaki motuya, azalaki respecte meme na kati na lingwanda, bien-aimé, bazalaki kaka koadore ye na ndako ya bameme esika ye abotamaki. Adoration eyambaki ye kaka na ndako ya bibwele, na esika balalisaki ye ya soni, na esika balalisaki ye ya pasi, me adoration ekomaki po ete azalaki Nzambe. Aleluya. Amen. Image ya nzoto ezotalisa biso kufa ya Christ, bien-aimé. Kufa pe lisekwa ya Yesu. Nzambe aza religieux te, aza relation pe connexion. Na ntango yo osali relation na Nzambe, na kati ya relation, na relation wana ezali komema yo na connexion. Connexion ezali kosala yo na nga tovanda na tongo ya lelo banda une heure du temps toye koadore Nzambe, banda une heure du temps toye koyoka liloba na Nzambe. Bien aime, liloba na Nzambe epesaka kimia na motema, ata ba problème eza ndenge nini, ata oza na kati na maladi, ata mokili ezali kotungisa yo, ata na bamboka tovandi ozali na esika ya kolala te, bazali kobimisa yo libanda, bazali kobimisa yo na kati ya mboka. Bien aime, talela ekuluzu. Ngai nazopesa bino témoignage, banda na ya Suisse nano nazwa rejet te. Rejet oyo balobaka oyo babengani nga, basali nga boye, me mama Kiesa aye kozwa rejet na ntango nasali 30, 23 ans awa na Suisse. 2021 nazalaki na rejet. Rejet wana ebandaki kosala ngai recours, bavoka fo bakoma, hôpital fo ekoma, badoktere fo bakoma. Bien aimé, rejet ezalaki mpo na nini te ke nayibaki? Rejet ezalaki kaka te ko naboyi kosala. Rejet ezalaki mpo na maladi, nazokomikoka te nde kotelema, nazokoka te. Bazongisa nga na mosala na 2021 wana, mokanda eza na maboko na bango. Première fois nazwa rejet banda na ya na mboka oyo. Alleluya! Première fois nazwa lettre wana, natala yango, natanga, naseka. Nga nalobi baza na liboma na mitu. Natuna mwana na nga moko: "Siko bino bolobi nini?" Mwana vraiment abaka nga na ekuluzwe, alobi ke: "Mama, soki bango si balobi, biso tokoloba nini?" Amen. Bien aimé, oyo eza témoignage. Nazokende na babiro esika balukilaka bato mosala. Docteur, soki nakomi kuna na, eza na biro ya bapsychiatrie, soki nakomi kuna, afungulaka kutu ordinateur te. Mpo na nini? Azotala moto yango aza malade, akopesa nga mosala nini? Ata mwana nakokaka kosimba ye te. Bien aimé, cadeau oyo ekufelaki nga na ekuluzu. Nazali kotanga Bible, nalala na mbeto, nazali koméditer Bible, nalala na mbeto, nazali koteya liloba Nzambe, nalala na mbeto. Bien aimé, alleluya! Eske moko azali comprendre nga nazali koloba? Nzambe aza religieux te. Zala na relation na Nzambe, kota na connexion na Nzambe, okomona nyonso ekozala normal. Ata oza na mbeto hôpital, ozokoka kotelema te, ata obandi komibebisila na bilamba, zala kaka na kondima ke Yesu azali mokonzi. Ye azalaki nyonso mpo na biso. Bien aimé, ye azalaki mai na bomoi mpe oyo ekitisaka motema. Yesu azali lipa oyo esilisaka nzala. Mai na ye na makila na ye, bien aimé, esala yo na ngai baoyo tozali. Bien aimé, soki ose connecter na mosala ya Nzambe, soki ose connecter na maloba na Nzambe, ata libala ekufa, ata bana bakufa, ata soki ndenge nini, bien aimé, se connecter epai na Yesu Masiya. Problème nini etungisaka yo koleka Nzambe? Bien aimé, se connecter, salela Nzambe na domaine nyonso. Okufeli, kobosana makomi te. Obeli, kobosana makomi te. Bien aimé, Yesu oyo azalaki cadeau, mwana bato innocent, mwana ya bebe. Herode atelemi na Matthieu 2. Herode atelemi, bien aimé, mpo na koboma mwana. Ye akanisi bato ye atindi bakende koboma Yesu, baya kopesa ye information ke si tobomi ye. Mais bato ye atindi bakomi na bango bafanatiques ya Yesu. Alleluya! Bakomaki bafanatiques ya Yesu. Mpo na yo mpe na nga lelo, tozala fanatique ya pasteur te, tozala fanatique ya patron te, mais tozala fanatique ya Yesu Masiya. Bien aimé, bamission ezali koleka ere moko. Ntango natalaka Bravo Jésus, bien aimé, eza mission moko ezali mpe kopesa biso mpe mayele koyeba na vivaka na banani. Moto ake koluka mosala, aza na mobali na ye, aza na fiancé na ye, mais likolo ya influence amoni ke mbongo nyonso ya mokili oyo ekutami na maboko ya patron wana. Ntango akoluka ye makango, acéder. Azoyeba te ke kuna libala na ye ezokufa, azoyeba te ke kuna kifiançailles ye ezokufa. Oza na double mibali. Bien aimé, bamemi yo na plateau, okogagner nani? Operdre mibali nyonso mibale, na oyo afiancé yo, etikalaki mikolo moke abala yo, na oyo azali kopesa yo mbongo, aboyi na ye mpo lobi mpo kosala ye bongo. Alleluya! Mais soki tobali Yesu Masiya, bien aimé, Yesu Masiya akotika biso ata mokolo moko te. Aza mai mpe lipa, aza kimia, aza solo, aza nzela mpe bomoi. Jean 14 6. Alleluya! Apesaka kimia Nzambe wana, apesaka kimia Nzambe ya bomoi, kimia oyo apesaka biso. Bien aimé, na mokanda ya Matthieu, Matthieu 11 na verset 28, alleluya, azali koloba na biso: "Bino nyonso boza fatigués, déchargés, boya epai na ngai Yesu, nga nakopesa bino." Kimia oyo mokili elemba na kopesa bino. Bien-aime, Yesu aza kitoko. Bien-aime, Yesu aza malamu. Yesu aza bolingo. Ye azalaka na kisi oyo mokili emonaka te. Na ntango docteur azali kosokipe na yo, bien-aime, docteur azali kosokipe na yo, me ba ange ya l'Eternel bazalaka pene na yo mpo na kosala yo ba massage, mpo na kobongisa nzoto na yo. Ntango docteur azali koya, azali motindami, me guérison ezali kowuta epai na Nzambe. Aleluya! Nzambe aza na bomoi, bien-aime. Nzambe aza malamu. Nzambe aza bolingo, moko te akokokana lokola makila na ye bien-aime. Yango nde ezalaki kado ya ekuluzu. Makila na ye ezalaki kado oyo ekangola yo na ngai. Eza kado oyo ebotamaki na nzoto, ebotamaki na nzoto bien-aime, ebotamaki na ndako ya bibwele, na bandako ya bibwele. Lelo yo na nga soki tolingi tobima maternite, fo bongisa bilamba ya mwana. Me na ntango nazomona Joseph na Marie, namonaka valise te. Tanke bayebaki Marie azalaki na zemi. Biso bato bien-aime totambolaka ntango oza na zemi, oza na bilamba na yo oyo yo ozotambola na yango, po ete bilamba wana yango wana okotia mwana na bapoudre na babiberon. Tanke mwana akomela kaka miliki mokolo ye abotami te, me nyonso ya mwana, basavon, babassin, bapousse te awa na poto ezalaka deja après. Me Marie azalaki na eloko te. Aleluya! Tozomona te ke Joseph abenda valise, tomona te. Bien aimé, cadeau oyo ebandaki mosala na age ya 12 ans. Après epemaki, cadeau ezongaki na mosala na age ya 33 ans. Après cadeau oyo ekufaki na ekuluzu na age na age ya 30 ans, bien aimé, ekufaki na ekuluzu na age ya 33 ans. Kado wana ti lelo, yango wana sikoyo ekomata na Pentecote, yango wana sikoyo tozelaka kino na mokolo na lelo. Kado wana tokozela yango lolenge nini, bien aimé? Tokengela, tosenjela, po ete ntango ekomi moke. Po ete Bible ezali koloba mutu oyo amataki eza kaka ye wana mpe akokita. Atango atango amataka, amataki mpo na mbala moko mpe libela, mpe ntango ye akokita, akokita mpe mpo na mbala moko mpe libela, mpe akoya kosilisa nyonso ya mokili. Aleluya! Bien-aime, mema ekuluzu ya Nzambe. Mema ekuluzu ya Nzambe na kolemba te. Ndenge kaka olembaka kolia te mikolo nyonso, eza pe lolenge moko ntango olamukaka, pesa Nzambe wana merci. Ekuluzu oyo ezwaki fimbu, ekuluzu oyo ebimaki makila mpo na yo obika, ekuluzu oyo epesa yo bana, obandaka kolela bana bazalaka te, me Nzambe apesa yo mabota, ekuluzu oyo epesa yo libota. Bien-aime, respecte mwana nyonso, lolenge nyonso ya mwana oyo Nzambe apesi yo, lolenge nyonso ya mobali oyo Nzambe apesi yo. Mobali aza mpo na monene te, aza mpo na moke te. Mwana mpe azali mpo na soki lolenge nini te. O mwana alobaka te, o mwana asalaka boye te, o mwana oyo ndenge tozalaka na Afrike, lobi okosalela nga nini? Mwana wana aza kado. Mwana wana aza kado oyo ebotamili na ekuluzu. Aleluya! Bana na biso baza bakado oyo ekitaki epai ya Nzambe. Mwana na Nzambe ntango akitaki, ayaki komi kado. Ntango aye kado na ye wana, aye kopartage yango mpe na biso na nzela na makila na ntalo. Bien aime, soki tozoyeba liloba na Nzambe, soki tozo koreconnaitre mpasi Yesu Masiya amonaki na ekuluzu, tokokosala mutu mabe te. Mutu okorespecte ye tanke mutu. Eza kaka na mutu moko oyo akufelaki biso na ekuluzu, kino lelo tokokaka kozongisela ye eloko te. Yango wana ntango nyonso toza wana mpo na tomata ekuluzu ya Nzambe. Tanke ye moko amemaki ekuluzu wana, bien aime, baprobleme ekweisa biso te, totikala par terre. Ntango nyonso tozali kokweya, esengeli totelemaka, mpo ete Yesu abandaki kokweya mpe kotelema. Aleluya! Kokata ekuluzu na yo te. Mokolo yo kokata ekuluzu na yo, yango nde mokolo yo kobima libanda ya Yesu. Aleluya! Oyo amata, oyo, oyo amataki bien aime eza kaka ye wana abotamaki mpo na mbala moko mpe libela. Kobotama na ye ezalaki different na mbotama ya yo na ngai. Abotamaki mbala moko mpo na libela. Amataki mpe mbala moko. Eske ntango akozonga na mokili oyo bien aime Liki 18 8 ntango ye akozonga akokuta biso tobongama? Akokuta kondima? Akokuta kondima bien aime? Yesu azalaki makasi na biso, bien-aime. Yesu azalaki makasi na biso. Soki totali kaka Yesu azalaki makasi na biso, tokoyeba mpe koavanse na mosala na Nzambe. Nakomi na nga na suka. Maloba na ye ezali na nguya, epesaka mpe kimia mpe bomoi. Liki 2:32. Epesaka kimia maloba na ye. Makolo na ye ezali mwinda oyo etambusaka biso mikolo nyonso. Mwinda wana ekufaka te, mwinda wana epelaka ntango nyonso. Esengeli mwinda wana biso mpe kati na biso tozala na yango. Nzambe alola apambola biso. Conclusion na biso ezongi ke toyebaka yango ke Yesu aza ebandeli pe suka. Nzambe alola apambola biso. Napesi maloba epai ya mama Mireille atonda Nzambe soki aza disponible. Ah, ma, ma Mireille aza na mosala. Mama Kisi, tonda Nzambe mama. Oui, mama Kisi mwiti. Ok, mama Kisi, tonda Nzambe. Ya, tobondeli mpona kotondama te toyoki. Nzambe, toyei koloba merci epai na yo Nzambe. Yawe, toyei kozongisa matondi na ntongo opesi biso. Toyei na presence na yo Nzambe. Moto nyonso ayaka na presence na yo azongaka pamba te. Yango papa, toye mpe biso tozongi pamba te, tozwi ya motu na nzela mosali na yo papa. Nkolo merci, kanisela mosali no alobi ya mingi. Sunga ye, pambola ye Nzambe. Po te lobi azanga pe te oyo akoki kopesa biso. Nzambe sunga pe biso toyoki. Ezala koyoka na kolekisa te, kasi koyoka pe kotia na misala. O Nzambe, simba kondima na biso mpo toyeba komema ekulusu na biso. Toyeba ntina Yesu oyo yelaki na mokili oyo mpo na biso. Tozala bandimi ya ba verbe inchere kaka te na bakiti ya eglise. Tozala bandimi oyo totondisaka ba groupe te. Kasi tososoli ete soki nazoya awa mpo na mama moko te, mpo na papa songolo te, me naye mpo na koluka Nzambe ya bomoi oyo apesaka bomoi. Ntango papa sunga biso mpo toza na mokili ya pasi, diable aza na mayele ebele oyo azobungisela bana Nzambe, oyo azolekisela bana Nzambe, kasi toza na eliki ya Nzambe oyo olobi kotika biso te. Nkolo yosunga biso na nzela maloba na yo tozoyoka mokolo na mokolo, ezwa esika na mitema na biso mpo kondima na biso ekola, kasi kondima na biso ebunga te. Yawe, lisanga oyo na oyo opesaka biso mikolo nyonso, Yawe, ezala bilei oyo eza kola liziba ya mai oyo ezokobaluka baluka ntango nyonso kati na mitema na biso, mpo tobosana yo Nzambe te, na koya na yo mpe na kozonga na yo, na kufa na yo mpe na lisekwa na yo. Nango papa, to remercie yo Nzambe. Papa, kanisela baoyo bakoki okota te, kanisela mpe baoyo balembi Nzambe na mosala na yo. Papa, telemisa bango. Kanisela mpe oyo babunga nzela. Yawe, luka bango. Lolenge olobi ke otikaki bameme, pardon, 99 okendaki. na paka na yo. Luka bango na lisungi ya Molimo Mosantu, mpo maloba Nzambe ezolobama sikoyo bisika nyonso. Maloba ma Nzambe ezoteyama na bazando, na banzela, na bainternet, ba Facebook, ba WhatsApp, ba YouTube, esika nyonso maloba Nzambe ezolobama. Oyo akoloba mpenza ke nga nayoka te, aza te. Papa, bato nyonso bazoyoka liloba na yo. Eloko ezangi nde Molimo Mosantu atouche bango, bazonga na nzela ya bomoi. Papa, sunga, sunga bandeko babunga, bazonga. Yo olobi olingi liwa ya moto ya masumu te. Papa, sunga baoyo balembi nzoto, bazwa makasi po toyeba kotambola nzela moko. Papa, tokuti yo, tokumbisi yo, tokabi reste journée na biso na maboko na yo. Totikeli sango ya kofukama, Yawe, na maboko na yo. Kolokolisa biso so na kondima, na boyebi, na mayele, na connaissance ya liloba na yo. Sunga biso, Nzambe, tozala na bomoko mpe na bolingo mpo tokoka komema mosala na yo elongo. Bino Yesu Masiya okoya kolokuta biso, maboko na biso, makolo na biso eza kati na mosala na yo. Ntango, Papa, totiki reste mois oyo ezokende na suka na maboko na yo. Tozozwa possession ya mois, tolingi kobanda cinquième mois. Papa, yokamba biso, bomba biso, pesa biso kimia oyo mokili apesaka te, na nkombo na Yesu Masiya. Batela biso, Nzambe. Nyonso tokosala, totie yo, Yesu, liboso. Oyebi posa ya moko na moko na biso, oyebi bosenga ya moko na moko na biso. Papa, tobeleli bobele présence na yo nde ezala ntango nyonso, butu moi. Esika présence na yo eza, eza absence totale ya diable. Ntango présence na yo ezala na bomoi na biso, na mabota, na bana na biso, na bandako, na misala, na bosenga nyonso, Papa, yo nde ozala na biso. Bomoto na biso esala te, kasi Nzambe na bomoi, yo nde osala kati na biso.